там нинем. Элю ты. Тала, еб сангай. Э? Эске сегело лела бумуйному бимба ликоло я Крис? Дима кака бу соло. Уеби како кико бате ла оте? А око кате? Мама? Уи? Накинда ота Крис лело. Pena, pensé que Wagner te enseñó. Mi mamá es tan muy apoyada que no consigo la cuba la yete. Mamá, ¿cani se puede consuportar algo? Oh, tica olila. Pongo a mi suave. Tica olila, tica. Esili, yaka. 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 Ebongo soko na mama Lili popema. Sima to sulula. Yoka nganani. Chris azam to malunga te bona yo. Oki, esili tokei. Zana lambelolo moka bien. Chérie, bonne nuit, Lilo. William, bonjour. Oui, bien, je suis dans l'hôtel au salon Lilo. Au moniteur, que n'a quoi aux oeufs comme ça, toi qui n'as pas vu son restaurant, toi qui n'as pas vu ton moyen. Chérie, je n'ai pas vu ça au salon après-midi. Pardon. Chérie, n'y a pas tout ça. Pourquoi nous allons mal? Oibini, oibini, na wewe wa nestura miloka siku hawa. Na sasa tuongo ilo umo isema bino, ya kawa wana siku. Okay. Okay. Okay, okay. Okay, madam Sherry. Oh, zambi, zambi ninyangu, osu ninyangu boy. Na usa ninyangu pinzangai. Aisha. Naomi. Naomi, oza wapi? Naomi. Mama. Sa bengi pena ebisie ozaki ya olala alingi ninyango alobati alingi ya solo na yo ebisa olikapo
Merci pour nous acquitter dans le bengay. Il n'y a qu'il y a un mal à l'aise, je n'ai mon bimba vraiment. Madame, tout le monde a dit que mon canda est au balobé ça pour nous. Lettre union sur Oyo. Thank you.
Est-ce que tu comme yawa? Merci. Dis comme tu es. Ne me donne pas de seconde minute, loin ta sourire. Oh, ne sais-tu qu'on a nada après la fin d'aga? Ah, c'est qui toko? Thank you.
Chérie? Wow! Izaki Toko! Ekoza la kadom lini makasi uba tinde lingayi, umunde inini? Pwane tinde lio kwa boye, na vei ya mariage nao. Ibu wakia tuna mutu mwa vansalo lio kwa boye. Chérie, numuna ngayi, elu kama beti na yangu, mutaponi na ye kutine yapso kado ava mariage na biso, esale siko nini yangu? Poi uti nango epa ya mutu, mamu nanga mabina yangu te. Na bandi yote pa ex na no, eza yangu te? Eh. Omu ki kade mwote kitoko makasi ya? Eza manamu, kitoko penza? Eza bien? Eza nini? Elote, elote te sa? Onzoko sepele na portrait te. Oh, portrait, eza kitoko makasi. Ogo ikutu ko eksposa mwoso olingi. Revenez, et bon, jusqu'on a qu'un ami. Tout le monde a si mal. Merci pour vous. Eh, nous avons un mot, il faut la ville. Tout le monde a si mal. Chérie, n'a pas eu. Oh, tete, faut la naïo. Admire pour autant, non? Il y a un de Rosal. La portrait n'angai n'a mis son aïe à kokangama. Oh Chris, tika koton tengai, tika koton tengai, Chris, tika. Kutonte kakangai. Tika. Love has never been truthful to me. Love has never been kind. Isana nyango. Isana nikota. Singa ilokuma boye na likambo ninyango. Mwasi alibala akutala mobali oye bikutu tina libala ti. Chris. Boye malamu. Oye kolobela nini. Chris, nakoki okende te. Ilinge laksani koko okende te.
na kuki ubala William T. Nalinga kayo. Ukukite uyemba mwa ndolo baka mwa mukaboy. Ukwiti. Uzali buma. Usiple na okende po zonga lisusu okisanga pasi. Nasima na okende na okenda ki. Mutema mwote kumbende sika usakana. Chris. William azaki na ngai ton kado na yoye komaki. Asipile ki na ngote. Pwanya zoi na mukasi. Eza waka msus na kukiko heba te. Mina kukiko mona. Piko loba. Kasi osepela ki na gentleman pa azali soda. Pe a ozo ebisanga kukiko kontinye te pe okobala na ete. Kozala mutema mabe pa na ete. Ebungyo kene ndako, aza na posa na yo. Zona ndako pepese epine singo. Chris. Na realize na apremiza ilo ke na koko baka kabo ete. Ozulu ba eza vraiment mystérieux. Lobi eza mkono alibala. Kozala mawati. Yango dozo benga bongo? Chris? Kenazali boma? Ok. Nazali boma pona yo. Pardon. Te! Eza te pongay nazali ki nangande petre o sepe li nangay te o zi o sundoli ngay o keyi na ye kuna po eza ki nambongo? Esi ma te kende tira wana pana? Nako kiti. Chris. Na Monica kaka. Mariage nange kozala succès té. Nani yo? Oyo komisanga libuma. Yo komisanga libuma. Na kokite Naomi. Zabu singa na ngai. Chris. Krishna, nalingi na ngala songela iyo. Nalingi na songa, pardon. Naomi, nakokite. Kende libala po na zwa mutuka po na yo. Mutuka oyo ekomema na ndako na o. Mutuka ekomema na ndako na o. Mutuma anaposa na yo. Anaposa na yo. Penda na lingi yo. Pardon. Chris. Chris na lingi yo. Ebongyo kende. Oso bo kisanga. Nazo bwa kuzote kasi na wasale loko isinye pina na sala. Chris. Pardon. Chérie Nini et Tungso. Osa pena yo teni na ngoye tumisa wu. Libala oye kusimba te. Eza lo lengi nina masikyo. Eza na batangu na vi. Toko zanga kolobela na ba verite te. Elo msote ka verite. Na kukina nga kubomba te. Chérie, là on est dans le bain. Est-ce que celui-là comme on a mutu moko boy? Na discuter, na conscience na ngai woko. Tela, na Monique, na sana na kana bolingo makasi ya Chris. Imagine ndenge kuki kozala.
soki ozali epai ya soda eke motema na yo eza nango epai ya artiste chérie bolingo na yo artiste eza kaka yango nano nakoi nanga na bolingo ya soda te onaina loba ezaki mpona nini ozoloba okola mwana bebe butu eza butu moko ya malonga mpwani ozoloba mwamba boye oyebi nini nabandia bongo okende kai papapa na oke yebisa ye makambo nyonso oyo tikoyisa kaka siko mpe okomona reaktio na ye mpwani ozoloba mpenza boye olingosala nini ozolingo lela ok nakobala yo nakosala ngo kaka na makasi nakobala yo eloni ozoloba nalinga te namona soda azolela ok libala ekosalema naza désolé na oyo nalobaki omoni soda akoteli bolingo na yo te kasi ngai naza capable ya kopesa nyonso kosala mpe nyonso mpona opesa esengo na bolingo thank you.
Londo zaki kito amunya moti. Nakati yoko kuzunga sikuti. Ouais. Zaki bien fort. Ewe di koloka ba poste ya sika. Na kuna sute na basiki ni bako poste na. Naza na idea tamu moti ya poste bako po kestena na tamu moko. Chance za la kaka. Pati kwa na le poste. Ouais, zana mbela suwe na makasi. Bako luka beba poste na basiki na so. Wapi? Chérie, comment moi c'est officier? Et ça, ma question. On a couru à l'onati. On a zana pour continuer pour les personnes. On a vous à la poste, mais si on a l'ingi. Ma continue à l'ici, Ganus. Nord, sud, est, ouest. Ici, Ganus. Ils avaient qui boutou mon copain et qui tout comme un cœur. Naïbi, naïbi. Si. Chérie, il est un moment exceptionnel pour nous. Ah, chérie, puis ça, là. Allô, monsieur. Oh, that's a malam. Oh, hey, that's a malam. Oh, what, monsieur? Okay. Now, go up and go sing your tongue, you're so sing. Go, zong, monsieur. Merci beaucoup, monsieur. Now, go sang, monsieur. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Je vous desserverai pas, croyez en moi. Ah, je ferai ça, monsieur. Je ferai ça, monsieur. Merci beaucoup. Et c'est là qu'il peut gâter ma café. Alors, que ma poste est à Abuja. Abuja? Eh, et ça c'est mon spécial. Non, désolé, Chiroko, qui n'a pas connu. Pour la urgence, je mon ami. Et vous n'avez pas connu le rapport à mon sala. Chérie? Wane zali na suka ya kokende na yo? Eh. Wane biteke tu ucho bala na? Chiri wane za selon kompresyono. Omoni, tango za na spesial engagement ko la oyo. Bisenga spesial entrenman. Atako soda wa za maele, aza na posa ya entrenman mongo spesial. Chéri, sango oyo et bébé si ma canis n'angai. Nebi chéri, nebi. Kase bomina kende. Na linga gote chéri, na linga gote. Zala kimia chéri, zala kimia. Yoka. Nebi ni nozo yoka. Menezo kape ma bena o italiano. Oko si. Onne nazo yoka te. Osa soda nga za soda te. Ya solo na osa anyo soto umeza anango. Na wabando yaka ya tango na tango kwa ya kutara. Na prometo. Mwasi na yo esenga za rana yo tango nyonso. Kasi ba tango ya mikete. Shiri. Shiri. Yoka. Yoka nga. Yoka nga te. Yoka na tala na. Tala nga. Isa pomo te. Ok. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.
Mbote na bino, ilo onyango eleka nao. Stella, boni yo. Na bien. Ok, ndeka wako mwona tozana preparation pona ba exposition na biso. Nengo ken na mari ba eko suanga ba chamwa li boko pona na meka kosala bi tozana ba stress e bende wako mwona. Oh Chris, na sepeli ko mona oboyi. Adikamote, adikamote. Kevin, ko boza na te ko bongi sa ba porte na simata mo si so pansa. Osala ki on pona dikam mokot. Na bongi sa ki on pona nani? Na sala ki on pona Naomi. Na wao. Bilo ko nyoso ka pona Naomi. Esa solo. Nami yangu sana yonde ni, uzala basa mwana ite? Akinae nanda kwa babuti na ye, akokee kufanda nanda kwa libala ye mkoti. Siko, mbende yangu wazabi. Asana Abuja. Ibungo upuwa nita kena mbali na ye. Bon, amadai kukansa kuvizite ba eru moko me. Don, na mitu asana nanda kwa babuti na ye. Siko, puwa nyasali lo kwa bungo. Bon, asa atikali penza izole, eh? Izole. Izole. Yaya, azo luka bolingo. Naibiango, naomi aza kikitoku penza. Webi, aza elegifo. Webi, agibia. Pe, libala na ina no echange yete. Aza kaka ndenge moko. Nakansi, naomi aza penza mwasi. Azo saka musala na to azu mususu. Bon. Abandai ko kanisa kozongela yango. Kasi alobi ke mobali na ye azo sepe na ngo. Wande mibali. Na ye baiki ka ye alinga ki benza abo yango. Pona ka deja ka masne ka ya sala musala mususu te ko sala bo te ko ke de bible te lo wande ma. Oyi bini. So ki omoni mo chef ofisi mo ko militaire. Sala na sutu oyi bisaye ke Chris ana posa como nae. Okay. Ya wana bea ngati ndio posa. Mubanga te. Na sala na sima. Bupo ngusana. Stella nina ngwezo tubisa yo. Na sipi la hotela nengo linga kapo kumisa ka Naomi. Na nina ngwezo suwa yo. Likamu nina ngo pindala yo na miya sa baloko. Bosa na yete puwa nina ngo. Bosa na ye. Stella ozo kam sanga benza yo. Ozo kam sanga benza yo. Tangu nyoso, na yaka apu na kulambela yo. Piku bongi sandaku. Otika la tako mwole loko mwote kitoko epananga. Mutuna wale sala kate. Zoba benza, ovando zo kanisa mwose wa siya bala na ye. Pea zo leksa ngonga, na mobali benza o ya vina ye. Pea zo kipe ye benza malamu. O kitoko. Madame Stella, na moni ka toza penza ba master makasi. Ko tangu nyoso za ikaka. Ko kipengai. Tangu nyoso ko sunga ngai penza uta na ubi. Azo kisagi motema na ngai. Kasitika na ebisolo moko. Na otetene nyoso. Na lingaka Naomi. Na ko tika teko linga kongwana. Tika na ko tselo mo na mtu nao. Na ko tika la te ata mkolo moko te ko sala. O na sala na Naomi na mwasi mususu. Est-ce que vous avez un mobile dans la soda? Oh. Vous avez un papier qui est dans la soda? Vous avez un mobile qui est là? Oh, madame. Bolingo est parti de la mystère. Vous avez un peu de temps pour vous faire un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Mais solo. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de Nimi sangai na o nyoso na utiko loba. Uwebi yango malamu kena linga kayo. Nazawa posa kuzanga yote. Nimi sangai. Enye loba ni nyoso. Mipesa respect. Zala yo. Eske yone mtu sali kena ye au. Bu
kolimbisi ndenge nazelisi yo. Problème eza nango te. Ah, esengo komona yo. Ngapi nasepeli makasi komona o lisusu. Obande kokimanga? Te, eza nango bongo te. Nabande kondima yango te. Que mariage nangai ekokai kokabola ki camarade na biso. Tozalaka ba meilleur ami, oyebi. Oyebi ya. Kozala nga moko na ndako ozo rappele nga baninga na nga nyonso oyo bakima ngai. Po nini okeyi na Abuja te kolanda mbali na yo? Ma chère, okozala na idée moko te na oyo armée ezali. Tika nga na loba. Ezali babe. Kaka sima libala na bino mbala moko. Eleki wana. Me nakozala nini? E rappele nga pe. Est-ce que tu as un téléphone? Présentation vous allez vendredi. Petris a dit que tu as porté Oye à Salela Kiyo. Attends, tu as un peu. Chris, a dit que tu as un portrait pas dans le monde. Pourquoi? Tu as une exposition ou une présentation? Est-ce que c'est ok? Zwango, eza ndako ba parents na ngai. Na opesi yango, abanga te. Chris alobaki, asafi na posa omona yo. Me, osasi na posa omona ete. Kovanda na ndako eza malamu ke kotambola pamba pamba. Tango mususu, aabongse pe loko moka mabepo na yo. Bote na yo. Pardon, nazo luka kuza na nga Chris. Na kenda na chambre na ye, pe ba ebisi nga ka kenda ki studio na ye. Chris avanda ka wate. Me na ye bi, ke awa eza studio na ye. Longo awa kazi. Oza na kanda boi poani. Okansi na zani kaba osala ye. Te. Mama na ngai, azande kuya mama na ye. Pe Chris akoza na ndako na ye. Me ayaka kaka kutala biso. Longwa wa, okotika na kozwa Chris te. Ba o nyoso, ba bimaka na mibali. Bala baka ki otoza ba cousin. Nzamba ko pini ba ngo nyoso moko na moko sikon longwa wa. Na désolé pour nous. Pourquoi nous sommes tous ensemble mingi bo? Oyebi kutu te pwani na ngai. Oyebi. Si quoi, il s'en a pas de yoye la cima studio. Bama kalisa ma bête, est-ce que la cosi? Madame Bolingo yako batama. N'a lui comme mon ali sous soit teka si quoi. Namoni, et son dire au lingo zoa, et si ka Naomi atikaki. Et bongo, le roi ka si quoi. Yo kanga siko. Chris azayanga. Mutu moko tanga tuka ko botola nga ye. Siko yo. Tanga ko lemba ko telema. Na sima nde kende. Buzoba. Opoli. Nango, mobile na yo abimi. Auto bimaka pona minute muke akuhumela na ite.
Okoki no kufanda uzela ye. Ok. Nakoki kofre yoni. Et le roté. Aux assures, au lingue le roté. Et le roté. Madame. Oui, madame, merci. Merci. Benganga Christo Doc. Et c'est vraiment simple. Namoni, on préfère que Benga yo Chris. Linga kumbona mingi. Nakanisi kozala malamu. Nakanisi kozala malamu. Omoni, à part le fait que nazala médecin, nazali sou psychologue. Et tant on se présenta qui la fois passée, ozaki le kola mutumora za malamu te. Ok, omoni ki makambu. Oh oui, namona ki makambu bele. Omoni naomi, oza mwa simoro kitoko. Alors, et là, comment vous avez dit ça? Que vous avez dit que vous avez dit officier armé, vous avez une expérience de bien autour de vous. Et vous avez tant que l'on a dit que c'est Chris. N'allez juste là et pas nous paraître le col à mutaza un problème t'es mais collinaté que nous soyons nés à et empoisonné mutu na yo puis au coma mal à l'esbo. William a zan oubali mon coma l'amour. Peine zan fan na yé. Peine zan fan na yé. Mais namoni. Natango kuzamo sna ite. Bonani. Chris, asala ki mbali oyo nalinga ki makasi. Nalinga ki makasi. Yango na monaka. Namonaka pasi mingi penza. Pona kuzana ye. Namondo. Tamu suvia bolingo. Toma kamusis. Docteur, na. Naza confuse. Naza confuse pendant tant moulaï. Ouais, à comprendre la situation. Et c'est parce que mon nina na yo linga ki, de ba boya ki obanga. Et na banza e senye li yo. Oh, désolé, la kansi ba benga. Oh, et ça flash yo te pa docteur mon nina na ngaye. Alinan formengai que tu allais na opération mon amban. Désolé nomi, na komi kokende. Si te plaisant libre ko benganga na ngonga nyo so so za problème. Et puis cela un mobile non beauté. OK na we bisaye. OK na la ki. Malam. Comme il y a. N'a pas de ta porte pour bouillir au fond de l'anga. Chris, est-ce que l'icam vous allez? Chris, au bel aliboma. N'a pas de sa balle et pour me y bas.
tika okanisa ye. Eza, impossible. Mote mamabe o yozo lingo laksa wana peza eleksi nini nyoso wana. Tika okanisa ye. Mote mandoki. Mabengi ango, mote mandoki. Bolingo nazana mpona ye, eza penza. Makasi koleka oyo kuti zalaki liboso. Pe na kotika te kozala na bolingo na ye. Nakoki te. Chris. Pwani nolingi Stella te. Yekuta zolinga yo. Posana Naomi. Nana posa Stella te, nana posa na ye te. No, Chris. I need some.
nini? Pwani tu nisika ya batuti buye. Tango lukula oyu. Uwe masolo. Izuluka. Nisika oyu batama. Puna osolo la. Masolo moko ya kitoko. Pepo na kusukisa bukabwa ni abulingo. Oweza mokini nabiso. O zela, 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 Chris. Eloko nina ngulingi yo sala. Nelobi. Nakuma mwasi ya mutu. Pena ngonga ona na zemi na liye. Oza na conscience te? Oza nina zemi na ye? Hey. Nga pena zana zemi na yupi? Yo mimi bebe na ena libumu, ngape na mimi nde motema na yo. Ozo bangisa ngai Chris. Okolongola na ozimi, kasi ngana kolongola tebo lungo na zana ngo penza po na yo. Naomi, motema no. Wele kise nini? Olingi ngai na longola, bebe oyo azaka talibumu na ngai, yangu ndo zungu yibisa ngayi? Chris, ozama be. Naomi, Naomi zela, Naomi, zela te, Naomi, Naomi zela nanu, zela. Mapena pona nina ngwe komaki na mikipe ko benga ozalaki wapi Sheri Sheri nina ngwe tumisa Sheri te yoke oza pe ba ngwa mona linga te poni nzo le labo nina ngwe pena ba mema isibo isa ngabye te nina lo bani tamsu zira Chérie, est-ce que, pardon, le bon amour? Kusi manga ite. Oh, Zalayo, nini yangon de problème. Oh, Zalayo, eloko nini yangon docteur a lobi, yevi sangaye. Oh, Zalakimia, juste Zalaoki, Zalakimia, pe lobe langaye, eloko nini yangon docteur a lobi. Nini yangon, pardon lobe langaye, pardon. Pardon, Naomi, lobe la main. Bébé. Oh, bébé, Naomi. Oh, Yuka, lobe la main. Lobe la main, pardon, Ninyango. Hein? Pardon, Naomi, pardon. Hein? Zalayo. Comment on connaît la cour? Pardon. Et là, on y a ce docteur à l'oublier, puis ça m'a. Ok? Essayez. Chris. Ouais. Naomi a zoni dans la peau qu'on a collée. Aya qui n'a bihou na yo.
ayiko zwa basango pena na ndenge nyoso ka pona konje ya komi kana kana pena ibi penza teni na ngozi komango ah William malembe malembe omoni suki makanisa mwasi etondi sami na souci c'est que likambo moko ya pasi eleka ezali lisusu na makanisa na ye ti lelo nasololaki na ye aoza malamu Christ, je comprends que tu m'as amené à la Je comprends. Et ça, je comprends que William. Relation à Yakala, la petite amie à Yakala, bon, ex-petite amie à Yakala, et Zalika Kakotumi, ça m'a dit que je suis un ami qui a été amené à Yakala, à Yakala, donc ça, je suis un ami qui a été amené à Christ. Mais il y a un ami qui a été amené à mariage. Essaye koko kate pona bosa na te mutu mutu hey, na ona kokanisa kandenge wana te William stay bolingo oyo ezana mo na kati ekufa la bongo te jamais ko te kufa ndenge wana mena oyo bisa yo ke obinze ko kufa makam ne se ko za malam si ko tite munine ngona ko supporta kaka ko mona ama miss ni wana ona sala ke zaka ko tuna ke ka tanga sa explication Tango nyoso ye, ezali kaka alelaka akanzaka kaka mutu na ye wana. Makamu kumu pesa kapena kana makasi. Na koko tine mbongo tina babusopo nyoso. Yoka namu. Longola kanda, Longola kanda. Otuve solution na lolengi wana te. Eza ndingu wana te. Par contre, oko iko sala na basi konstansa boye. Eza kola kisa embo lingo. Peko sokipe na ye malamu. Sale loko moko na silansa kimobali. Kwe bandenga kuzwa mwasi wana. Soka Monica e logo moke pa na yo, oyo artiste azana ngote, ako bosa na lombango makamunyoso eleka. Pena loba na yo, soki kaka ezali malamu po na ye, ako bosa na ye, pena makamunyoso eleka. Esengela mone logo moke pa na yo, oyo azana ngote, e logo moke ko yiko ben na yo ebiti. Pesa e tan, tan e bele penza. Kukansa te kako linga omba amokonde yo lingi. Pesa e tan, pesa e susu tan. A colina eu penso. Makati boye Chris. Oh, nzambe langa. Biloko nyoso ezaka salaire ya musala na yo. Siko yo komi pe na appartement. Siki na mbia zala kata na patience. Malam, kubo sana owana. Vie zo continue. Ok, toko tana kati. Comme ça, yo moko ko apprécie. Yo pe sanga vino. Ah, malam. O nde penza ndako. Zajio qui t'a mon thème en aïe. Merci. Oui, bébé. Oui, c'est le moment. Il y a un salon en caille. Puis il y a un soumis qui est encore décapotable. On a fait ça qui tourne au macas. On a fait ça qui tourne au macas pour aïe. Oulou. Bon. Bilou, on se fait ça qui tourne. Et le connu n'est pas. Mariage. Mariage. Oui. Vous êtes dans mon temps pour vous montrer pour l'engager. Et l'ingi colobaké, nous sommes dans les coques sur ma langue. Bébé, bébé, et vous mieux comprendre ma mine dans le bas. Vous êtes dans mon temps, maman bé. Vous êtes dans mon temps, bé. Tico, cuando te muestra un kilo.
nzambe na nga. Chris, kuleke na linga gayo. Na koyi ko sele loko nyiso pona yo. Ebo ngiti o abandone loko mo pona ngai. Ko tika loko mo te pona ngai. Na sana ngana pusa te o balo, ezana mosiko. Peta na mtema wa ben, na obala ote. Pourquoi nous changer? Vous savez, il y a des gens qui sont morts. Bébé. Et ça, c'est une tentation. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là. Nana posa os oxos tem uma mute. Nana posa os oxos. Nana posa te oi camabe. Pardão. E bom eu canisa. Canisa Stella. Canisa. Não canisa não deu nini. Olha não canisa nini. Oi nanga awa. Colaxa nga apartamento oi asica. Não canisa que oi nanga pensa awa. E com sala que oi exprimir bastante mano a unioso. Merci naio. Merci na ouvir a macamunha só o eu salingai. Zela. Stella. Est-ce que vous avez un appartement là qui s'est gonflé bas là? Où est le camionnier boy? Tiko kosanga Stella. Donc on décide ko linga Chris. Yango? Tala Naomi. Gibson nganan. Obala na yona William. Ko se onto kosaka kala bolinga Chris. On a ko biza ka félicitations. Bonne information na yo. Eza Chris mto obala nga ite. Na yango na bengi si yo. Sikona ngwa zo bala yo. Ben. Gibson nganan ko. Yango po nous continue ko sala obsédé pour na Chris. Obsession est une étape à vie. Faites ça me connini. Vendredi prochain. Bon, ko yebsa ngate ke yuro ya na hôtel. Nebi ke mota muke la passé ki na Chris et sala ki o passe ma casse na désolé. Na bonde lio la kuki ata ko fuka maliboso na waka po ya. OK, non ça wana. Na kota mama abiso, yo sko ki wa bien. OK, non, OK pa na ngai. Oh, toki ka sinzela moko. Bye. Hey Yaya, la personne a écouté ça. Stella y a qui un après-midi qu'on le paye. Bonne. Alors bah qui a l'ingé mon aïe. Mais Yaya, est-ce que vous parlez? Nani n'a pas mon étalio. Bonne nuit. Yaya, et rappelez-moi, Naomi que Naomi a zappé Nzaye était Mikolonios. Ni n'a pas comme la qui. Nani n'a pas zappé Nzaye. Et bon, on a une commission conseillère à vie conjugale.
y a un soir qui a fait cet engagement à tante Stella. L'après-midi à l'élo, au commun à Naomi Kuna. Azali sous ce pensaïté. Ok. Ok, Kuna. Ya, est-ce que ok, Kuna, quand tu as Stella, toi, Naomi? Il y a un peu de désolé. Tu as la zone à la Kuna qui occupe mon nom. Kota Kuna qui occupe mon nom. Stella. Fais ta fiancée, Naomi. Mais Naomi, on s'en va là. La Kuna, c'est et vous n'avez qu'une. Ha! Obimi kitoko, hein? Merci. Mais est-ce que yon dimi ke ogola la penda li banda na batangu ya boye? Maman, il faut qu'on aza na wana po na Stella na mobali na ye. Oyebi ke tuzaki ba ninga malamu. Na ebi. Kasi, mwasi ya zemi yesegilita za la li banda na batangu ya boye. Oye bien, mon père, oye, ça zemi na yadi boso. Maman, on m'a dit la kangaï mingi. Comment tu m'as dit que tu m'as dit? Malam. Yo mi bate la gare, malam, ouais? Eh, maman. Est-ce que Ogola la pune la fête en gros? Na kolinga pe na tika la. Mais non, benga yoto papa, so na tika la kuna. Ok. C'est la moine à ma lame, hein? Ah, maman. Boutou et lame. Boutou et lame. Oh. Bande ko basi pe mibali. Tome na biso nyoso pour na rokende di boso et pour na libala malala. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ah, tu dois bien. Ouais. Et c'est single. Ah. Ah oui. Tiens. Ouais, ouais, na ça. Na c'est belle. Chérie. Na rose pe la malala bino so botala. Pourquoi vous avez awa fiancée Zali Bonzenga princesse Stella. Bagiango et Bibi.
Merci beaucoup, Pizza. Mes félicitations. On a ce qu'il t'occupe. Oh, n'a pas la main. N'a pas la main. N'a pas la main. Vous faites ça en moi, une minute. Non, c'est le plus bas là. Pardon, une minute. Vous mettez la télé qui est. Bon, il y a pas la carte à fête au tien. Eh, aïe, qui casse à vous, mais là qui n'a été pas kidnappé. Bon, allez. Bon, et vous savez qui est Kayo pour Oya Awa. Yanwa kidnappé. A l'obat qui n'a pas de sa haut boy. Et que vous allez mal à mon yo vain de Sikana, yo y'a pas vain de Sikana. Jésus Christ. A qui? Eh, quand on est à qui? Tu vas mal à tout le monde, Oya qui Awa. Bien sûr que nous avons un jeu. Mawa, pour yo. Hey, tant que vous pour yo, vous avez un petit peu de kimia. Po, et comme même là, vous avez un belé. Vous avez un peu de lobby. Et même là, vous avez un peu de lobby. Vous avez un peu de lobby. Vous avez un peu de initiative. Vous avez un peu de possible. Comment la Naomi n'a pas été en train de me faire un peu de temps? Je suis Okola. Je suis bon. Naomi est à Bala. Et c'est là que je suis en train de me faire un peu de temps. Mais je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me Merci beaucoup, papa. Osanga qui m'a colonné. Nazora qui a bouturé, tu l'as. Ah, la monnaie. C'est Pela qui m'a colonné. La monnaie.
Moi, c'est un maillard, je vais le quitter. Bon, et c'est là qu'il y a qui a fait l'engagement à Mouninga na Emoko. Ben a meka ki numéro na ye, ka se zo le kate. Nde ti na tozi mokano, to so moutre to ye kou kaye para yo. Non, bo ka tiske mwes na na abungi to pe le mwoye. Teo, na lingi na okumou na mbongo te. Pardon, pardon ko lo basu mbongo te. So ki na dekouvri ka kaye pa mwen ben ne wana ya artiste. La la pinza epe na ya pou mou na kanata. Oh, William. Bossa na owana. Tika toke ndi pa na yo, toke ndi kuluka isiku. So kia saku na te, akuko sale pa ya moko wa baninga na yi. Na yango, toke ni. La nini so ki bita li kama ikoli liye. Ebu mina onake ni kuluka nanu iskanaza. Loko la Williams nanu azongi vinti. Mutumoko apese inga adres na ye. Nake ino kuluka nanu nyamu. Loba! Papa! Tant que je ne sais pas si je suis en crise. Je suis en crise.
tangu sina meka kubosa na iye. Kaselu kakanga iye moko. Iska niaza. Sango mwana masiku yona kini kuzungu sa mwana kama wana mwotu. Mwambala nabena amiyo kila hata mwa mkete. William, William! Tapa kanga ya okimu mwa krisi! William! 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 Zonga! Wakende te zonga! Yoli susu! Hei! Oye sani! Oye ukani! Oye ukani! Yo oye kate! Oye! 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 Yo mira, William, yo oye lo que niña, yo mira, oye lo que niña, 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 oye lo yo, oye, gati, yo, etica me quedan a bomba o mona. Yo, no me que la madre, no bomba o tira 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 o pone nini Chris o kanisete koko si de secondo secondaire si voi oti kada kada biloko so sala wana na kambo so sala soke la ndilek na yo mobalite e ko la ndilek na yo mwasi Chris yo kanisete koko baby se jinite na ngapo oti kana na pomoy o kanisi bongo na zo tuna yo usoba azamu tima na ngai azamu Aza yangai. Utika, utika na pongo mwa mbalo. Na pongo, yo, na pongo. Ola kani na pina, ola mina, ola mina, ola mina pina. No, que se llama Naomi, y cosa no me mutu mususu. Es en guileo y con la convivre sans gai. Pardon, tu tigres o il est canadéja. Zambé, on le lègue ni l'atmosphère. William, William, vous le gars. William, yara, yemsa, ni n'yamo, et vous le gars. Mon balio, aye pensa comme un gai. Li poma mounene. Aipe ko simba kadena ya muto makasi aza pena na chance te relaxo yo malam malam master na ya zala calme eh zala calme tote kri pardon zwa muninga na oboke ndi bosulana na ni pardon eh naoki Naoki. Naoki. Tikete kinyo. Esa na katikati ya bwana ya bantu. Tikete bwana ya bantu na hene. Eta kisa mwete. Bubola esa ni kwa hene. Sokila, sokili susu na lupa koi. Natika kuzo ate. No, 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 no,
Tu comme ça, non? Comme ça, non? C'est là, c'est là. C'est là. Hey! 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 Please! Hey! William! Ça me l'engage! Hey! Chris. Chris. L'hôpital, pardon, Chris. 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 Pardon, asa orphelin. Asa l'innocent kaka pour nangai. Divine attention.